Merci d'avoir choisi la chaîne Moana Congo José Télévision 4x4 pour vous informer sur l'actualité de cette journée du 17 avril 2025. Nous sommes le jeudi. C'est pour cette raison, je vais directement nazo kende mbala moko na kopesa actualité ya mukola lelo to banda. Nanu na alerte na kati ya Lubumbashi esika mukonza mboka azokota lelo pona koyeba na kosolola na ba notable pe ba ebele oyo bazozela ye kuna na kati ya Grand Katanga, principalement na O Katanga na Lubumbashi. Mais banguna déjà basalaki ba manœuvre na bango batiaki mitambo partout afin que baeba na kobungisa molimo ya président Félix Tshisekedi ndenge bango bakana kango parce que pona bango président Félix Tshisekedi akufa lelo lobi musika mais lokola azalaka na sous protection divine ba révélation et siliko bima déjà na manœuvre oyo kaka batu ya bakatumbi bakabila balembe olive bazosala tolanda un peu communicateur et IDPS oyo azoko révéler secret ya makambo oyo emonisami na mpwasa etikali so na secrété ba manœuvre ya banguna pona kolinga ko beta le président Félix Tshisekedi masasi tango akobandoleka esika wana na esika nini landa mala eza na rond-point Carrefour batu moko ezalaka na batrou moni barigolo ezwaka mai bacollecteur ya minene wana ezalaka na babiloko moko bataka likolo wana motard moko amonika mutuka moko ye wana etelemaki motard amoni suspect nde mutuka etelemi na katikati ya nzela boye nzoka na rigolo wana bafongoli rigolo wana bazopesa biloko akolia esika wana motard amoni ate kosignale tango ba JR bashikata bakomi wana na minute tango bakiti na se kuna soki de jeep masasi ba échange de balles ya ba JR na ba rebelle wana na sa mabele na niveau rond-point Carrefour mutu nyonso ate tembe akende na rond-point Carrefour na minute akokuta makambo zelekani kuna ba JR baza na plein mobondo masasi zolela na sa mabele na minute oyo mercredi ya lelo na pokwa ya programme ya mokonza mboka na vision na ye pona réussite ya deuxième mandat na ye asilaki kolobaka esengeli ko diversifier économie tokotiaka kaka elikia na oro kaka te na minere kaka te pona evimbisa économie ya mboka ana biloko ebele tokokosala tokokoteka oyo ekosala pe ke ekomi kobendela mbongo ekomi kotondisa mbongo na liziba na libenga ya mboka na biso comme agriculture, comme élevage, pe makambo ya ndenge na ndenge. Mais ba agriculture ezo salama na mwa makasi ya bango moko ba paysan na kati ya mboka pe ba commerçant bazokende pona kosomba biloko kotekela bango ba mungu ba sucre ba sombi pe biloko na bango madesu ba fufu bazosala baya koteka ngo na ba centre ville. Mais kokoso bazokutana nango ezakaka que ba gouvernant bazala na volonté politique pona kotondisa biloko na pe kokokisa vision ya chef de l'état que na nzela pe agriculture bakoteka biloko ezokende pe na bamboka bapaya me nzela pona euta na mboka pona biloko wana ekoma na centre ville ndemika katano banzela mosusu esengeli kokata mai babwatu to babak eza problème babak ya antiquité donc tokende nano tolanda nano mwa résumé ya makambo salami na bandeko na biso baswahili opesala makapa na biso na manianga na luozi baki ya l'état ezate baki ya l'état ya antiquité eza wana ba moteur vraiment bokokende ko sopa na mituka basali biso baki ya sika epa ya président de l'assemblée provinciale ya Matadi papa Mantezolo mais ezokokana kaka te makambo ezokokana kaka te population mituka faleleka ezoleka te biloko ekuuta kuna luozi ebima awa eya na centre ville ndenge nini pona toko kusafisha chef de l'état esengeli ba ministre na gouvernement bumima bazala bato oyo ba commettre en pratique mettre en action matérialiser vision ya chef de l'état ko diversifier pe économie tolanda nano résumé quand même ya ba ndeko na biso bakutana na libaku ya accident ko katisa mai pona baya na centre ville. Voilà un peu le problème qui se pose na kati na ba commerçant bazwaka biloko utana ba mboka pona koya koteka na ba centre ville makamba kutana kanango na banzela eza penza ya kokoso awa nde l'état congolais azali interpellé pona koyeba na kotala likambo boye tala mutuka plein de marchandises mais ezokule nango na mai pona situation ya malamu te ya traversée
bake sika ya kutraverse po akoma na ngambo ya problème mabe nde mutuka ekei bacommerçant babandi kolela mpe bisika wana eza mpenza mpasi donc gouvernement congolais eza interpellé makambo boye oyo makambo eza na bandeko na biso baswahili na biso mpe na bakongo kuna na luozi emonanaka biloka boye kutu baki ya leta eza mpenza problème baki ya privé ya papa mante ezolo oyo azali président ya assemblée provinciale na matadi nde yango ezokosala ezosunga mwa moke population mais ya leta baki ya leta eza mpenza baki moko ya antiquité motere ebeba donc tokoso kena dossier ya assemblée nationale ndeko na biso Eliezer Tambwe député national asili kozwa likanisi na koyeba na kokata ba privilège ebele ya ba président assemblée nationale ya ba ancien président ya ba ancien premier ministre bazwaka bambongo ebele ba privilège ebele na yangwana papa Eliezer Tambwe asili kosala proposition de loi pona koyeba na kokata biloko wana donc une proposition de loi ezokosekue mikolo oyo ba scène politique ezokosimba surtout Joseph Kabila pona nini ye en tout cas azala bavantage ebele na kati ya mboka ya République démocratique Congo kotala pe ye aza na ye mpona koluka kodestabilize bainstitution nde na yango wana Eliezer Tambwe asili kosala proposition de loi oyo ekokata baavantage ya bato oyo nyonso lokola ancien président ya assemblée nationale ancien premier ministre ancien président bana baprivilège ebele alors toza na bango combien na RDC siko budget tokovote budget 2025 mais bango mpe baza na kati donc budget nyonso katikati ezokenda ngo kaka na badepense na bango epuis bazosala mpe eloko te bavwama mpe mboka kongo evwamisa bango bayiba mpe bambongo nde na yango wana papa Eliezer Tambwe alobi non mpona komettre fin na impunité mpona koyeba na kosalela mbongo ya leta abusivement te esengeli loi oyo nasili kopropose ekota totala mpe baebele na kati na bango bazokokota na bango na kobebisa kietide ya population kobomisa population ya mboka na biso République démocratique du Congo nde tozozela bamettre yango à jour baclasse yango po ete vraiment loi wana bapeuple congolais bazozelela yango pusani na ONG global 8 Nice global 8 Nice wana eza ONG moko boye et lobby boye et dénoncer Union européenne qui est penza a première partenaire donc l'Union européenne a sa premier partenaire yaba oyo basombaka wolo ya makila minere ya makila et pas yaba M23 na nzela ya Rwanda donc ba guerre aussi la te pour Union européenne a sala partenariat ya kosombaka ba minere na Rwanda nzoka Rwanda anango te ndena yangwana ONG oyo en tout cas basili ko dénoncer Union européenne comme première bénéficiaire ya ba coton ya ba minere nyonso zouta na ba zone de conflit na kati ya est ya République démocratique du Congo alors kutu parlement européen basilaka ko dénoncer insuffisance ya ba mesure oyo ye azozwa Union européenne azozwa pona ko résoudre crise na kati ya est ya mboka ya République démocratique du Congo nde oyo eza emploi ya ba insécurité ya makasi donc etonisami na ba insécurité ya makasi insécurité wana ezutela ngo kaka na kati ya exploitation ya ba minéraux il faut ko boma batu il faut ko benga na batu pona batika la ko exploiter bakena ngo Rwanda ale Rwanda tekeli bango na bamboka mususu comme Kenya pe ayoka na kati ya makambo wana Uganda pe ayoka na kati ya buzoba wana ya kosomba ka minéraux ya makila epa ya ba groupe rebelle pe baketeka yango nde ana ONG oyo global 8 Nice ne bazoko benga Union européenne a rompre partenariat na yena Kigali sinon abenga mipenza receleur et c'est condamnable dans la loi bakolandela ye na justice internationale wana ekoluka susu makambo susu ndena yangwana na conseil de sécurité ya Nations Unies bazalaki pe kuna pona kotalela penza bien résolution na bango oyo bazwa pona Rwanda oya 2773 bakatakata makambo na lolenge nini bakobima awa ba M23 pe Rwanda abimisa ba troupe na PCC le fait salama muto alandi na yete pomwe bango moko basali
ya résolution wana bango moko ba cause ya trouble na kati ya République démocratique Congo to bango moko nde ya ba sponsor ya liboso donc moyen bakende kosalela penza résolution wana ezate yango za conseil de sécurité mobimba etant eleki nango mpe bazoloba eloko te résolution bazwi Rwanda asali nango te mpe bavandi na bango nzoka bazwi bateke ezofingisa bango ezokomisa bango babolole parce que bango nde bakambi ya monde grande puissance avec un petit pays comme le Rwanda bozuli résolution et puis azosalela yango te et puis bino bovandi c'est que si réellement la criminalité est aussi là quelque part c'est que ceux qui sont censés imposer la paix na kati na bango bacriminel bazali. Voilà un peu na ba révélation ONG oyo azopesa nde basangana kisusu pona kolobela makambo wana kuna na kati ya Conseil de sécurité des Nations Unies. Alors envoyé spécial ya secrétaire général des Nations Unies pona ba Grand Lac na biso kombo na ye Wang Zia kombo na yangwana kuna na kati ya Conseil de sécurité asalaki ba déclaration que malgré les injonctions du Conseil de sécurité basali résolution 2773 guerre ezo continue kaka malgré ba organisation régionale basali ba pour parler ndenge nini makambo ezo continue kaka bitumba et ba organisation sous-régionale africaine yezo même yemoko Union européenne asali bisala sala ba pour parler ba résolution mais guerre ezo continue kaka kuna na kati ya RDC ezali soutenu par Rwanda. Alors, malgré des mesures restrictives, mesures oyo ekoko fina Rwanda na kata minyoko, mais malgré les sanctions, ils ont pesé sur ye, mais Rwanda a continué kaka au renforcer la M23 sur terrain, le groupe rebelle sur terrain, bitumbe eza kaka yamakasi na est ya mboka. Alors, ye asengi réellement que résolution ekota na musala. Poursuite et ça la mapenza na ba coupable sinon expansion ya AFC et ko sala mana bu pété tant que décision ya makasi ya ba grande puissance ezoamité a dénoncé quand même complicité ya ba grande puissance wana parce que ceux qui bazalaki na kata likambango te ne likambango ezwa déjà suka ne katama déjà na ye ya solo papa oyo azali représentant il y a secrétaire général ya Nations Unies na kati ya Grand Lac Wang Zia azana raison renforcement ya ba militaire ba wuti Rwanda à partir ya Gisenyi ba koti Goma ba koti Bukavu ba kende ti Uvira ti bamboka mususu oyo sengeli epesa bango nzela ba kende Tanganyika pe Grand Katanga ba mission na bango yangwana awa na Kisasa bazo kangama bandako ebele baza plein na minduki po baza na posa pe bakotela na nzela Congo Central me bazo banga base ya Kitona weza kuna tala ba projet gouvernement congolais telema wala nana extrait ona sali na image pona makambo ya renforcement ya ba rebelle na mboka na biso ciel ouvert satellite zomona mutako loba azate na communauté internationale. Botika kolala FARDC, botika kolala gouvernement congolais. Talaba oyo ba kina ko kanga cesser le feu. Ne tala ndenge bazoko se renforcer. Kabila azana dernière carte na ye. Carte ya suka pona Kabila nde ya ngoyo. Ba lobby na kata reno na bango bisika ba uta kike eza carte ya suka. Soki o esimbite ba vandi na bango. Donc ravitaillement en hommes, en armes, en munitions, en logistique, et à la vie de tout le monde. Oui, écoutez, vous avez ma renseignement. Que réellement Rwanda a renforcé ma militaire na yena ba position ya Goma na position na Bukavu bakende Nyengezi ba matati Uvira bakanga Uvira bakende Tikalemi Lubumbashi biloko wana esengeli siko nde tomona gouvernement congolais yepe na ngambo na ye asala pe ravitaillement ya makasi lokola ya boye batu bauta musika a partir ya Gisenyi bazwana bango pe malembe makolo mais pona nini ba action ya boye te esala pe du côté gouvernement sikoyo batindi libiso médiateur mususu aventir ici aventir résolution des Nations Unies bosalilité bon même biso ya processus ya Luanda ekwea ya Nairobi ekwea
bokebende su na dowa susu siko touti na résolution tribunal déjà ya likolo esu déjà likambo ngo ame bozonga su na parquet ase bozonga su na basusi ate me makambo eza déjà na baparquet ya likolo mais oh, pour parler baventure sur aventure batindi biso susu ono médiateur ya sika union africaine atindi bakutanaki na Lorenzo baye kokutana pe na président Félix Tshisekedi mpona kocontinue baprocessus ya Luanda aventure résolution na sosi nelo bongo me mokolo nini basali lango e ba résolution nyonso Nairobi Luanda etc nani akoisa yango ce n'est pas Kagame muta viola azwa punition mokolo nini azwa etumbu mokolo nini azwa sanction mokolo nini toujours de pour parler est-ce que RDC tokola mukate ba gouvernement congolais bokola mukate ba FARDC bokola mukate mboka we abiso il faut être vraiment armée républicaine bozala ya mutu te ngai naza militaire ya tel mboka ezalaka bongo te yango kotala biloko boye bawazalendo balobi tokosala déclaration bazole basali déclaration na bango mpona koloba non na cessez le feu buzoba jamais kozwa biso voilà lisanga ya bawazalendo basali déclaration mpona koyeba koloba non na makanisi oyo ya Willy Mishiki politiki ya mabe mpona bango ke na ntango oyo wazalendo bazokobunda mpona kozwa elonga ye na ntango wana kaka bayaka na makanisi na bango ya cessez le feu kozwaka biso lokola bana mike koandormir biso na makambo ya cessez le feu nzoka yango nde eza mpenza mabe mpona ntango wana nde na ntango wana bafardc bazwaka makanisi ya kovanda ya koyoka cessez le feu na bango wana po bazwaka bango lokola bana mike alors na ntango wana mpe ba M23 nde batombokaka mpona kozwa biso bamboka moto alobaka aza te nde yango wana baboyi na bango baboyi mpe baniye Willy Mishiki mpona koyeba kozala représente na bango mpe na kolobela bango baboyi yango mpe baniye yango oyo lisanga ya bawazalendo bazosala déclaration mpona koniye makanisi ya Willy Mishiki mpona koloba ke bawazalendo bakweyisa minduki balanda cessez le feu mpona kopesa chance na dowa me na ntango oyo tozomona renforcement ya makasi ya armée rwandaise na ntango oyo bozoloba to cessez le feu Willy Mishiki wapenza mutu moko okoti na politique ya banguna présenté comme le chef coutumier congolais tout en adhérant au coup contre la République démocratique du Congo. Ce que l'honorable Willy Mishiki fait aujourd'hui, c'est donc une simulation de faits. Nous ne reconnaissons pas l'honorable Willy Mishiki comme la personne digne de nous donner ni de nous proposer une ligne de conduite. Par la même occasion, PSG, Paris Saint-Germain, basali ba renouveler contrat na bango na Kigali. Wana ba bujakera ba sepela l'échec de Félix Tshisekedi. Voilà, PSG a renouvelé l'échec. Ce que yozo sepela Paris Saint-Germain a yokani na yena Kigali. Etali biso na nini? Yozo sepela yozo benga ngo échec ya Tshisekedi. Donc bino penza bomi tout na bino en tout cas ces journalistes payés par le Rwanda toyebela biso bino. Mais ti boko pour la pose okufa te na mboko ti okosenga bolimbisi na peuple congolais. Tout ce que vous faites en Mboka Congo. O sepela non Rwanda sala ne boyokani na ba minere na biso akabela ka PSG biloko ba donda bakende boso ozo sepela ono échec ya Félix Ansekele en quoi ce qui va zongi relation na bango yemo talobi que non Rwanda na PSG bosala boyokani te RDC na makoki ya ko luka équipe na ye pe ya ko soutenir bango pe bazana droit na bango eza ba de na bango ya bango na bango équipe la RDC te bujakera na ba communicateur mfuansi ya bato ngambu wana payé par le Rwanda bon ba sepeli au contraire na bango eketi na 2028 Rwanda ko bando soutenir bango na mbongo makila un jour vous allez payer. Ancien seigneur de guerre kuna na kati ya Ituri atiki Zamba aye na buni ya kukuta na gouverneur militaire luboyo akashama esengo na population atiki na ye Thomas Lubanga na Zamba a dénoncé ye pe atalisi makanisi ya mabe oyo Thomas Lubanga aza nango pona koluka kokota na rebelio azoluka nini nde tokosukisa na image wana tolanda nanu nde tokopesa na bambote.
À l'arrivée de la délégation à Boulia, cet ancien seigneur des guerres a été reçu par les vice-gouverneurs de l'Ituri aux côtés des membres du comité provincial de sécurité. Le chef Kawapanga Mandro s'engage pour la paix et accuse Thomas Lubanga d'une escroquerie avec sa fameuse rébellion. Et si je suis rentré aussi, il faut être franc, c'est grâce aussi à son excellence, monsieur le gouverneur Luboya. Vous savez que dans le passé, ma relation avec son excellence le gouverneur était vraiment très difficile. C'est comme ça que je suis venu conjuguer des efforts. Si j'ai encore une petite influence pour aider les autorités à remettre la paix à l'Ituri, surtout partie littorale parce que ma population souffre. Sincèrement, je pense que M. Thomas se trouve dans une très mauvaise position et il crée une situation pour qu'il soit reconnu comme aussi un groupe armé pour participer aux tables de négociations s'il y en aura, pour quand même glaner aussi sa part des gâteaux. Moi, je pense que c'est sa vraie motivation. Parce que je ne vois pas comment est-ce que Thomas Lubanga va venir avec des armes pour nous libérer ici. Parce qu'il y a déjà un travail qui s'est fait déjà. C'est les commandants de la 32e... Oyo kibino nyonso, mbotela ngai pa ya papa Jacques Chibuba Nalikasi. Mardoche Enge, Mama Rosario Mbiye, Mama ndeko na ngai Tony na Ituri. En tout cas, mbotebele na sukisi langa awa pona émission ya mokolelo, communication ya mokolelo, nzamba abatelelanga bino bokende liboso. Avec Dieu nous ferons des espoirs. Avec Dieu la victoire est certaine. Au revoir, à la prochaine.